Merci. Bande ko nangai ba congolais. Kaka ndenge na yebisa kabino. Et sengele to kutana ka chaque jour. Poto sololaka. Toye ba kanini oyo ezali koleka na mboka na biso. Yango na mukolo ya lelo na ye lisusu pembeni na bino. Et sengeli tobe ta masolo. Toye ba na ta oto zali. Tobos na temo na mboka Gila Lingete. Auti ko denoncer ba miyibi. Ba miyibi. Oyo balali pongite toujours bazali wana pona koyeba ko pikola misolo ya mboka. Pe esengeli metenato toyeba est-ce que misolo ya mboka oyo bandoki wana Gila Lingete atangi bakombo. Ba pikoli yango na époque oyo ya régime ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Chilombo. Ou bien un régime ya ndokyo ya kambaki biso pendant 18 ans. Tokobeta masolo. Pour moi, il y a un peu de Fachi Azana Moussala Makasi ya kosala, Moussala Makasi. Pour moi, qu'il a vraiment ya bandoki, ou ba kambaki mboka pendant 18 ans, si elle a tama nango na kimoyibi, elle a tama nango na ki crime ko bomba congolais. Tokobeta masolo. À part Rwanda. Toye dike na S ya mboka na biso bitumba zo yanduka bitumba vraiment ezo yanduka na lobi bitumba ezali ko yanduka dans tous les fronts tozali na Masisi na cité ya Kitsanga tozali na Ruchuru na mboka oto bengi Kinyandoni pe tozali lisusu na axe ya territoire ya Nyiragongo kuna nde sika o musale zali ko salama ya kitoko place ba FARDC vraiment bazoku la bandoki ya mboka tukobeta masolo pe to bosanate ezali na réunion oyo ezali ko salama na mukolo ya samedi lelo tozali jeudi tokola la lobi vendredi samedi nde masolo wana ezali ko salama na mboka ya Angola. Et sengeli toyeba bakolo banini na kati ya masolo wana tokobeta masolo soki ngonga ekozala peto koya kobeta masolo ya maimatali processus electoral esengeli toyeba badi sukulu oyo batebele basalaki na mukolo ya lobi mercredi diskulu ya senko diskulu ya katumbi e diskulu ya mwana mboka Nicolas Kazadi oyo azali ministre ya finance tokobeta masolo voilà bande ko nangai ba kongomani partout oyo bozali na tous les continents na pesi bino mbote ezali ya bino ndeko président loba voilà numéro ezali plus 243 81 219 13 48 plus 243 81 219 13 48 bande kolangai ba congolais nakoti nakati ya masolo si j'ai liboso nazali kolobela ezali ya masolo ezo beta mana Luanda na Angola lebi samedi. Peto moni ezali kosangisa ba chef d'état major ne bazokeni. Pourquoi ba chef d'état major poto mona ki bato oyo bayaki na mboka na biso oyo tobengi bato ya EAC bato ya pete balembele organisation ezanga tina organisation oyo bazali kosala n'est-ce pas bazali na service ya imperialiste ya ba français to mona ki ndenge ba yoko sala buzoba na mboka na biso bayaki ba bundisa bandeko na bango ba terroriste rwandais ba boye ko bundisa bango
baye kokoma bandeko melelo yo tomoni gouvernement congolais na leadership ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na biso peuple congolais torobi hey bobi maboke ndi bino batu ya EAC batu ya pete balembele hey bobi maboke ndi bosale le côté nde omoni gouvernement congolais esengi maintenant entrée ya force ya SADC baya na mboka na biso nde omoni masolo oyo bazo solo na Luanda pwete batia jour batia date n'est-ce pas oyo yo ba militaire n'est-ce pas ou les troupes ya ba pays concernés makokota na mboka na biso peto moni ba mboka ngo oyo bakotinda basolo na bango na Congo démocratique na est ya mboka na biso totangi mboka liboso Afrique du Sud mboka mibale tomoni Tanzanie après Tanzanie tomoni Malawi après Malawi tomoni Angola quatre pays mais Angola azo conditionné Angola lobi boy biso ba angolais wana joueur le reste alors biso ba angolais pototinda ba soda na biso na République démocratique du Congo objectif na biso ezali moko seulement koya ko faire cantonner les terroristes rwandais ba kende cantonnement ba zonga na vie civile ba sala bilanga soit ba kombola ba fulu ba koma ba cantonner est-ce que ba kolinga yango ba toto bengi ba terroristes rwandais ba M0 ba kolinga ngo je ne pense pas. Mais nga nazolo ba pas de cantonnement pour ba terroristes rwandais bango balingi na bango cantonnement te balingi bobele ba koma ba officier militaire ton aimé bango ba généraux ba chef d'état major ba ya kokota na ba institution na biso biso pe ba kongomani na leadership ya moko antombolo te lobi jamais yoko simba kate yoko simba te yango moni to opupula bango na kuto opupula bango kuna na terrain nakoya pe kuna mais bande kuna ngai ba kongomani si je oyo ya entre ya force ya SADC na mboka na biso et pesi polémique ba kongolais bele ba sepelite baza na méchant pale bitie comment tu tsekeni akende ko ndima lisusu ba force ya Afrika oyo zoya na mboka na biso bobele bazo sale le côté pourquoi bande ba lisusu buzoba oyo yango ba kongolais bazoloba partout nazo yamba téléphone ezole là président loba pourquoi yebi sa mo konja mboka pona nini tozo yamba bato yo ya SADC bato li boso ba yaki to monaki bazalaki bato ya ya pete bato EAC organisation o ezali manipulé et pas ya Macron le lolo to lingi to yamba lisusu bato mususu et bele pe ba yebi sikai soki bato wana ba ye koya na bango ezalaka na facilité kozonga nde bobele kozonga likambo problème tango ekomaka ke biso bakongolais tolobi ke ngonge beti bozonga na bamboka na bino balingaka te soki mpe boyebisi bango ke boyaki awa misio na bino n'est-ce pas ezali ya kobunda na terrain ezali ya kosala observation te basiliki soki toyebisi bango bozonga na bamboka na bino mpo bozosala eloko te balingaka te oui nakoyebisa bino bandeko na ngai boza na raison mpo même bible elobi yango la voix du peuple c'est la voix de Dieu ebele oyo bazali bapasteur bazolanda président loba 5-5 bayebi makambo nalobi mais bandeko na ngai nalobi bokoki kozala na raison mais nakosenga bino boyoka mpe ngai nalobi boza na réseau mpe bokoki kozala na réseau mais boyoka mpe ngai mpo na ngai namoni ke oui normalement force wana ya SADC esengeli baya na mboka na biso nalobi nazokoinsiste selon ngai mpo ete mokonzi ya mboka nayebisaka bino aza mayele makasi azali na sagesse moko
il y a ma casse vraiment il y a haut niveau kaka ndenge moko na sagesse oh roi Salomon azala ki na yango yango bomona ka ngai nde ko na bino bobele na soutenaka ba les actions ya chef de l'état nyo sa sala ka ngai na soutenaka kaka nanga na soutenaka poyende azawana pona ko bundela mboka alobi eh hey, pas pas de dialogue pas de masolo ba théorie sur rwandais ba M0 ba ye auto solo mu ko ntobola alobi boka ngami na mino masolo ezate ngai siko biso peuple congolais faut rééduquer bino soki boboi to rééduquer bino voilà raison oyo ngai na soutenir ka mokonja mboka mena yebisi bino nga na zana selon ngai na lobi faut bato asade ki baya. Pourquoi faut baya? Bomoni bande ko ngai bino bolobi ke to sala guerre to bunda na ba rwandais même pe mokolobi abenga ki ngai. Yo président Loba, yo zali koloba chaque jour que armée na biso est monté en puissance. Armée na biso est monté qui en puissance. Puis bino bozo continuer ko ganga kaka koloba ke ba avion ezali ba drone d'attaque de surveillance nyonso ezali. Mais ko poto to sa la guerre na batu wana ni nezo zanga. Oui, ezali mutune kitoko. Menga na koyebi sabino tokoki te kokene na guerre na tao tozali poso ki toke na guerre n'est-ce pas avec les rwandais boye bake ba election e kosala malisusu te ça c'est vrai po bande ko ngai ba kongomani ba impérialiste surtout ba français na ba européen nyoso na ba américain na kagame moi mutu wana dans les pays voisins, Nyoso, Bandoki, les sorciers, avec les opposants, il y a Pété, Balembele. Pour ça, il y a Ezali, Belexé Salamate. Il y a un moment où il y a un poussé, il y a un poussé, Bunda, Malamoko, Naba M0, na Rwanda, Bunda, vous déclarez guerre. Pour Bayemi, ceux qui ont déclaré guerre, na Rwanda. N'est-ce pas? Bélection au salamate. Pour Nathan, on a trop de sous, Nathan, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as la guerre, tu as un peu. Est-ce que, ma opposant, ma faux opposant, il y a pété, il y a échantillon, il y a un habitant d'impérialiste. Ce qui est l'élection, c'est l'alité. Est-ce que, ma gotique a mis son libre, mis son peuple congolais? Ma gotique a mis son liberté. Bako senga biso bobele et sengeli maintenant tokeni na dialogue. Pour c'est ça. Mboka oya biso ezali pona ezali mboka ya biso nyonso. Na boposa, na biso population, na société civile, na mukwa ntombolo, na basango ezali biso nyonso. Une fois tolekisika kataka ka deux semaines à pamba. Tolekisika toleki le 20 décembre leki. Bande ko nga boye baketo tokeni na masolo. Oto bengi dialogue. Na société civile, na les opposants ya pété, balembele. Na ta wana toko pesa bango makasi. Bango sepela. Peso ki toke na dialogue. Na bo opposant ya pété. Les envoyés ya impérialistes. Koto pe, ba terroriste ba M0, ba Rwandais, ba zui souffle. Bango me balobi, tant que toko souwana, bango to silisi, bo souwana biso. Après toko mona, la France, a zui monopole. Yako zonga lisusu na Congo, kocha loboko na ye, yako yako susu ko piko la baminere ya Congo, peko bonga biso la Congole. Yango nga na ebisi bino boye. Na tao tozali eza tanye bitubate, tozo reponde nde enemi. O bozo mwana wana, o avyo mataki, e frape ba terorise, Rwande, ba M0. Tozo reponde nde enemi po akoma na vili ya goma te, tozo reponde, tozo frape, tozo tumba, tozo zikisa, tozo ko reindike enemi. Mais tout ça n'a pas déclaré guerre. Pour ça, n'a pas été exalé. Tout comme le 20 décembre, tout ça, c'est l'élection. Raison pour laquelle n'a pas été exalé, c'est que les forces sont en train de se Bandeko, est-ce que vous avez un bateau qui est assez, malgré qu'il y a qui est au front, n'est-ce pas, avec les ennemis,
malgré ba yaki kosa la famille kotonga ba famille na ba terroriste rwandais ba M0 mais quand même il peut ba sunga ki biso pe ba congolais ba sungi biso ba congolais pour ba sungi biso ndenge nini biso ba kongomani tozalaki na armée moko ekufa infiltré armée elemba ezanga makasi tangu fatia lobi tangu basengi biso toke na masolo fatia ndimi toke na masolo toke na Kenya tangu toke na Kenya tozo solo la fatia asengi na peuple congolais boya boko to na armée polobi to défendre mboka na biso polobi to benga ennemi koto ya masolo ya e ya sezo toka biso jeunesse tokenda ki tokoti armée lelo bwendele tozali a armée na biso déjà est monté en puissance po bana na biso basili si formation pourquoi basili si formation po koto to ndimaki bato e ya se bakota na mboka na biso tango bango bakotaki na mboka na biso malgré mabe na bango biso eba ko permettre biso to s'organiser armée na biso nde étape to komi lelo tango to s'organiser armée na biso allez to bani suko ko yebisa bango bino bato e ya se bato pete balembele bosale loko te aye bobi maboke tango bango bazokende maintenant to zui option msusu ya bato sadek fo sadek asa nini aya ata ayeko bundate ezali distraction biso peuple biso ba congolais toza na posa ke to le kaka étape ya ba élection to sa sa ba élection malam soki ka to sa si ba élection malam to pesi deuxième mandat et pa ya mu kwa ntombolo n'est-ce pas bande ko ngaba congolais fatia prêter serment et sili et sili et sili et sili bango nyoso kao yango moni na ebisi bino bande ko ngai esengeli n'est-ce pas fox ya sadek bako tabaya na mboka na biso eza très important eko yeba ko permettre biso ataba yeko bunda soit ba bundite eko permettre biso to passer na maponami na le 20 décembre maponami salama mais soki lelo ndenge bino ba congolais ebele bozo déranger ngai yo loba to yebi si yo photo sale sa élection photo ke kana n'est-ce pas pas question de nini photo bunda ce qui te bondi te ressent c'est l'exoté ennemi à kolonga biso yango moni koto sadek fakota tang sadek aye aye ko faire dessert ba terroriste rwandais biso koto yo tozi moi souffle ya ko sens ça l'élection ce quand on est une étape à l'élection fatir eli n'est-ce pas pour la deuxième fois et sili balali balali pongi côté tikali kunande to ya ko faire déclarer guerre na ba terroriste rwandais na armée rwandaise je pense que bande ko ngai message le ki pour biso ba congolais to za sou ba tumoko to vivre na intelligence té o le comité moko to zo vivre na sagesse sagesse ne likambo yango bande ko nga esika nyoso bozali na senga kana tous les congolais to ye ba bobele ko soutenir moko ndamboka to za la biso nyoso na sima na ye pour fatia ye binyo sa zo sala yango omoni lobby samedi n'est-ce pas to rolanda ndenge oyo masolo ekotambola na mboka ya Luanda to rolanda communiqué final dimanche pe to rozala to royal susu ko solo la poto pe sabino konti randi n'est-ce pas ya masolo oyo bako solo la na ndenge oyo bako sala programme ya entrée ya Sadek mais pona nga na zoloba na zo soutenir Sadek aya akota poto biso tozali kolali sapongi n'est-ce pas tozali ko faire distraire ba terroriste rwandais na armée rwandaise n'est-ce pas pour que e permettre biso to sali sa maponami to le kanita pia maponami ndenge to ndima ke bato ya se bayaki e baki ko permettre biso to s'organiser armée na biso je pense que message il est bande ko ngai ba kongomani lelo oyo tozali mboka na biso ezali menacé makasi na ese ya mboka bato to bengi ba terroriste rwandais na armée rwandaise na tongo ya lelo na tongo ya lelo tomoni ba terroriste wa pardon armée n'est-ce pas les militaires rwandais bayaki na frontière ba tonda na ki vraiment na frontière
n'est-ce pas, frontière ya Kabuanga, Yangoana, Kabuanga. Précisément, Tozali, na territoire, Yanilagongo. Na tongo vraiment, y a l'élo basalaki ebele. Pour ça, na bango kaka bakota. Pour ça, bango bakota. Pourquoi? Pour ma perte vraiment, perte au basalik au sal, en dingue, tozo bombardé bango. Pe na betre gbino li solo na parc de Virunga. Ndenge na mukola mardi ba sala ki bango mikate. Po effort de ce mardi a bundaki na na combat terrestre yango wana, combat ya mabele. Ndenge vraiment to kalinga ki bango, bazika ki. Pe ebele bazaki neutralisé. Ndeto yaki komona lobby mercredi. Lobby mercredi to moni vraiment ba terroriste rwandais ba M0. Ebele baye baki kobima na zamba baye bango moko baye baki komi bonza komi pesa epa ya bana mboka ba resistant le wazalendo tango baye komi pesa liboso ya basoda na biso ba mapinga ba FARDC, n'est-ce pas, ba leli ba lobia ba bolimbisa biso to sengi vraiment bolimbisi na peuple congolais nyoso bolimbisa biso to za ba rwandais te toza ba kongole toko samaki ba kosa kibiso nde omoni tokendaki na zamba poto bundisa mboka na biso to sala ki buzoba me lelo tozali wana bazotubela lelo tozali biso kuna na zamba kuna bazo neglige biso to sali un mois tozo li ate biloko ko li ezali te soki pe obeni ki se zate yango to lebi buzoba toyena to komi bimisi na biso na malembe manduki yangoyo nyoso yangoyo ma pesi na ifagle si yango moni ifagle se azwaki bango ache bango pebe balobi tozana nzala ndenge tozana nzala bo pesa biso biloko akolia tolia ba pesa ki bango fufu baliaki ba pesa ki bango loso baliaki nyoso ba pesa ki bango wane bandeko leka lobi mekedi menga na lobi pona nini ko pesa bango biloko akolia persona bosala ki mabe makasi bana mboka armée nationale armée loyaliste esika wana vraiment nga na sepela kite esengela kite ko pesa bango biloko akolia mbala boko bokanga bango ndenge babima ki bongo nanzala na bango kuna na boloko pe boloko ango ekozala na ST Faisa la boloko vraiment eza la awa bamima bango na Kinshasa. Pe balongo bango na Kinshasa, bamima bango kuna na buluwo. Baka ne ko pigije malamu kuna. Mais o ezali important basanzaki ya ba tubeli balobi nyoso. Obi Kagame azoko sabiso. Kagame yebisi biso akosa kibiso. Photo bunda to récupérer ma belle o ya Sud Kivu. Na ya Nord Kivu. Koma ya biso. Koma pays. Comme ça, on nomme biso les généraux. Tokamba mboka oyo. Ya Sud Kivu, na ya Nord Kivu. Bandoki, ba sorcier. Raison pour laquelle on monina benga kabango ba M0. Boza et l'okote, boko zwe l'okote. Boko zwa zéro. Biso ba kongomani. To zwa Sud Kivu. To zwa Nord Kivu. To pe sabino. To pesi bino pona ni na bote na bino ou bien na kitoko na bino me ko si bate yango moni to lobi suka bo zo manduki bobo sa pete to somba ki sata 3 sata 3 ya ki ezao bo ko zika voilà bande ko ngai ba kongomani partout oyo bozali bozo landa ndi ko na bino président loba. Je pense que message est le cas. Ndé au moyen ba gafuru moto wana tango ba yoki ke koto ba zo poudrier ba ndeko na bango les Rwandais na tongo lelo bazalaki na frontière. Ebele. Menga na zolo ba boyaka. Boya, bozo bokotaka, bozo ya kotumba, bozo zika. Muta bozo ngazate. Tumona ki na parc de Virunga ndenge oyoyo ba efak de se. Ba pupola ki force spéciale ya armée rwandaise
yango esala ki ke James Kabale bale la kuna oh réconciliation hein et Seigneur te to continue ko sala mabe na na région ya Grand Lac pour tous les pays d'Afrique ba yini biso ngoka ni to ko kende refuge ba ko yamba biso hein na Burundi na Congo démocratique et na Uganda na Tanzanie boko yeba ah ya ngana lo bakango na muno kwa mboka na biso eza na puku moko tobenga ka nyungi ah nyungi wana azaraka solo makasi soki alekelio na pembeni yo kimselo solo mabe ndenge moko pena bino ya Congo partout moko banda kotambula na mokili mobimba bakolinga bino te pourquoi mabe oyo bosali na Afrika eleki Me bande kunangai bakongomani. Nazali koyebi sabino to soutenir moko njamboka. Fati Mobele azali kongole. Mwana na biso vraiment oyo tobotaki. Na betela ki bino lisolo ya disukulu. N'est-ce pas? Oyo Fati asalaki na Brazzaville. N'est-ce pas? Ezalaki somme oyo balobelaki les trois bassins forestiers, Balobela qui Bazamba, bassin du Congo, Amazonie, n'est-ce pas? Naya Indonésie. Mais tout mon équipe, mon amboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Ndenge Oyo a bombardé qui, hein? Bah faux président, y a Afrique Oyo bah zingi biso, Bandoki, hein? Bah sorcier. Ndeto moni lelo yo tozali bandeko na ngai ba conseiller ya Denis Sassou Nguesso basali communiquer ba lobby na kati ya communiquer na bango ba publier ba lobby boye tiens comment président de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye awa na sommet n'est-ce pas? Autre le belaki, les trois bassins. Oh, il y a Bazamba, il y a Indonésie, il y a République démocratique du Congo, n'est-ce pas? Il y a Brésil. Yé, aye ko le bela makambo mususu. Aye ko critiquer ba baningane ba président ya Afrique. Ke bazana hypocrisie. Bazali ba hypocrite. Est-ce que yango ezala ki prévu aye la ki awa? Mais il y a qui a été aya koloba makambo wana biso ba conseiller ya Sassou to sepelite bokoye ba e pesi bulu yeke kuna po diskulu ya mokonja mboka e panzani mokili mobimba ba malien ba yambiango maboko ya kofongwa ma ba sauter balobi oui maintenant en Afrique centrale to zivema mboka oyo zoko eux ont reconnaître que nous sommes les Africains, il faut continuer à défendre nos intérêts pour protéger le peuple Nabiso. Deux schools, on a Bayambiango Malam, on a Burkina Faso, Bayambiango Malam, na Niger. Donc, moi, ni tant que Fatia, et ici, on a dit que Bino Bozoko continue, qu'on a un point à dire, on a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a dit hypocrite, toi, tu as hypocrisie, toi, tu as Afrique, tu as été. Même bango bato bazotinda bino la France azalaki ennemi jiré ya Allemagne mais lelo bango mibale bayokana n'est-ce pas bakoma eloko moko po ba développer bamboka na bango pourquoi bino bozokosama ya makila ya fumukimbango ezoganga makila ya lola Désiré Kabila ezoganga yango na yebisi bino ya partout bozola na ngai na mokola lelo Banamboka, Bakongomani, partout Bozali, Bozola na président Loba, to saligné sima ya mokonjamboka. Yende azali solution, yende akoyeba kobikisa mboka na biso pe biso bakongole. Yango tomoni ba Brazzaville baleli. Baleli. Pe na yebisi bino na mokolo ya lobi bandeko na ngai. Ba Sud-Africain, ba oyo. Basambe la ganaba église des noirs. Basala ki serke ya moulaï.
Bazu cercueil wana bake inde. Tina ambassade ya Brazil, tina ambassade ya France. Pona kati ya cercueil wana bakomaki la France dégage. Namboka na biso Emmanuel Macron dégage namboka na biso. Emmanuel Macron dégage en Afrique. Pe batanga ki memo. Na kati ya memo na bango balobi boye. France, longola ba sanction au pesa ki Niger, longola ba sanction au pesa ki Mali, longola ba sanction au pesa ki Burkina Faso. Tolingi koyoka ngote. Soko longola ngote, gout, bima na mboka na biso, bolongwa. Boza tina te. Boza ba sorcier bandoki. C'est ça on appelle la révolution. Siko ba sud africain ba telemi. Ba sali cercueil. Ba memi cercueil na cimetière ba kekunda ba lobi to kundi la France. Biso na ba français photo ka ba na Afrique du Sud. Siko yo na ngai biso ba congomani. Ndeto linga maboko. Peso zali sosola. Yango na ebisa kabino yaya ezali bitumba. Oyo cesse les faits ezali te. Tous les Congolais photos dans les côtés les mains. Poto Bundelambo Kanabiso. Toko Tika Bitumba, na chef de l'État est mon côté. Et Sengeli Bitumba est à l'accompagner avec nous, la population. Poto Yabakolonga Bitumba, oui. T'as la guerre d'agression, Bacheli Bissona, S. Yamboka. Ba groupe armé Tonda. Oyo Kabamsouba Touanero. Ba M0. Ba Kodeko. Ba Maï Maï Mazembe. Ba mai mai ya kutumba ba ADF MTM ba nani ba chaba tu wana sont des impérialistes les occidentaux mais lobi na zolanda chiffre o ba pesi ya ba déplacer de guerre na sidi Kivu na Nord Kivu bandeko na ngai bandeko ya solo fachifo abo ya kusolwa na bato yo pe ya solo fo biso peuple congolais. Tout le monde miette. Il y a des terroristes rwandais. C'est vrai. Pour ceux qui sont sur le monde, ils ont miette comme si tu pèses un cadeau. Mais oui. Chiffre, ma pèse-biso. Peu maintenant, ma pèse un chiffre. Ma tu as mon escroc, ma même aide humanitaire. Ma lobby, plus de 9 millions de Congolais déplacés au Batiki Bandaku na bango. Na sidi Kivu na Nord Kivu. Biloko akolia bazome mela bango ezoko kate. Bakisi bazome mezoko kate. Ezoko kate. Yabo pesa bango. Bino ndebo lukaki makamunyo soyo. Bino ndebo lukaki peuple congolais a vivre na lolenge wana na misère. Na souffrance. Après bozo senga biso. Ba kongomani. Toso lolana ba rwande. Jamais kosimbate. Wana eza comme si to pesi bango cadeau. Pe mo kino mbimba bako seka biso. Ndenge ba seka ki biso. Tangu to komisi muto to bengi mwezi katumbi kongole. Ba seki biso mo kino mbimba. Ba kongole ba kizengi. Ba tubazanga mayele. Siko biso tondi bako suwana batoyo. Ba bomi biso pli de 12 millions d'habitants. Avec 9 millions de déplacés. Mais jamais. Jamais. Yango na zobete ya maboko ipaya mwana mboka fachi beto. Nandenge o armée na biso ezali ezo ko s'organiser. Mais oui, nandenge tozali ko somba nyonso. Voilà, bande ko ngai ba congolais, je pense que message est l'équipe. Toyebi que télévision eza ngonga. Voilà numéro ezali plus 243. 81 219 1348 plus 243 81 219 1348. Merci beaucoup.